À l'occasion du point de presse organisé par les petits-fils de Simon Kimbangu, de lignée Kisolokele et Diangenda, en leur nom, nous tenons à vous remercier très sincèrement d'avoir répondu à leur invitation, malgré vos multiples occupations. Et vous souhaitons la bienvenue dans la résidence du premier fils de Papa Simon Kimbangu. Nous avons cité Charles Kisolokele, dénommé résidence Mama Mouilou, leur grand-mère. Après 25 et 23 ans de séparation familiale, ils ont décidé d'aller rencontrer leur frère aîné, Papa Simon Kimbangu Kiangani, aîné des garçons, avec les autres, lignée Dialungana, le mardi 29 juillet 2025, en Kamba, leur village natal. Après plusieurs années d'absence, il est à préciser que cette rencontre s'inscrit dans le cadre purement familial. Ça n'a rien à voir avec l'Église. Depuis le 22 juin 2025, date à laquelle ils ont annoncé leur voyage en Kamba, beaucoup de contre-vérités ont été dites. Et pour dissiper tout malentendu, aujourd'hui ils ont décidé de tenir ce point de presse. Je passe pour le présenter sommairement. Nous allons partir de gauche à droite. Vous avez à ma gauche ici, c'est Papa Charles Diangenda Kisolokele, le fils de Papa Diangenda Outima Joseph. Au milieu, nous avons Papa Kisolokele Christophe Toussimbana, fils de Papa Charles Kisolokele. Et enfin, nous avons Papa José Diangenda Kisolokele, qui est le fils de Papa Charles Kisolokele. Ils sont trois ici. Tous ne sont pas là, ils sont seulement représentés ici. Les autres ne sont pas venus. Sans plus tarder, pour ne pas abuser de votre temps, nous allons accorder la parole à l'orateur du jour, un de leurs, pour débuter ce point de presse. Je vous remercie. Merci beaucoup, Papa Fango Fango, pour l'introduction. Et nous remercions aussi toutes les chaînes présentes, parce que vous avez bien voulu répondre au point de presse que nous voulons tenir. C'est pour cela que vous recevez toute notre gratitude et pour tous ceux qui nous accompagnent dans la prière, dans cette démarche combien spirituelle. Nous vous remercions aussi pour cet accompagnement-là. Et effectivement, comme Papa Fango Fango l'a dit, c'était important que nous apportions quelques éclaircissements quant à cette démarche que nous sommes en train de faire. Donc, pour rappel, le projet d'aller en Kamba est venu à partir de 2024, quand notre frère, le chef spirituel de l'église kimbanguiste, Papa Simon Kimbangu Kiangani, a lancé l'appel pour que nous puissions tous rentrer en Kamba. C'était le 8 juillet 2024. Et suite à cet appel, nous avons répondu positivement et nous avons écrit à notre frère pour que, au mois d'octobre déjà, nous avons proposé qu'il nous dise quand est-ce que nous pouvons venir pour le rencontrer. Et malgré les appels que nous avons faits, nous n'avons pas reçu de réponse. Et quand nous nous sommes rapprochés du 8 juillet 2025 de cette année donc, on s'était dit qu'une année, c'est quand même beaucoup depuis l'appel a été lancé, surtout que Auprès de certaines personnes, il apparaissait que c'est nous qui étions contre cette rencontre-là parce qu'on n'a pas fait suite. Alors, c'est pour cela que nous avons entamé la démarche actuelle et nous avons proposé que nous puissions venir en Nkamba le 8 juillet. Mais vu que la date était quand même assez proche du moment choisi, c'est pourquoi on a dit on va repousser un peu plus pour qu'on donne le temps à Papa Simon et à tous les frères qui sont en Nkamba de s'organiser pour nous recevoir, toujours dans le cadre familial. Parce qu'on voulait préciser cette rencontre-là se situe dans un cadre familial, c'est très important. Parce que c'est les premiers contacts. Alors on ne voulait pas directement venir parler de l'église, mais on voulait d'abord parler de la famille, parce que c'est la cellule, c'est notre cellule de base. Et c'est pour cela que nous avons proposé la date du 29 juillet, qui est significative pour nous, parce que c'est cette date-là, principalement, qui a connu l'accident de Papa Diangenda quand il allait à Tshela voir son frère, Papa Kisolokele. Et cet accident-là, pour le kimbanguisme, représente quelque chose de très important. Et alors, c'est pourquoi nous l'avons choisi comme date pour pouvoir faire cette rencontre-là. Et nous avons écrit justement pour donner le temps, pour dire à notre frère, à notre grand frère, que on arrivait le 29. On l'a laissé le temps justement pour qu'il ait le temps de s'acclimater ou de se préparer quant à ça. Mais, étant donné qu'on n'a pas reçu de réponse, on s'est dit, puisqu'il n'y a pas de réponse, ça veut dire qu'il y consent. Parce qu'on dit qui ne dit mot, consent. Donc on considère qu'on était d'accord sur le principe. C'est pourquoi c'est cette date du 29 qui a été arrêtée, et c'est en cette date du 29 que nous irons en Nkamba pacifiquement. Ça veut dire que ce n'est que nous, la famille, les petits-enfants de Papa Simon Kimbangu, des deux lignées Kisolokele et Diangenda, qui sommes à Monkoto, qui allons nous déplacer pour rencontrer notre frère dans un cadre strictement familial pour pouvoir parler, régler certains problèmes qui nous touchent parce que c'est parti de la descendance de Papa Simon Kimbangu et ça a affecté l'Église après. Donc c'est pourquoi on veut reconstruire, rebâtir cette relation en partant de nos liens de famille d'abord et le reste on verra après. C'est ça la démarche du 29. On voulait insister sur le fait que nous y allons pacifiquement. Nous n'allons pas pour enlever ou retirer Papa Simon de son titre, non, rien du tout. Papa Simon est et reste chef spirituel de l'église kimbanguiste. Nous l'avons jamais contesté. Durant les 23 ans que ont duré ce conflit, nous avons toujours affirmé que nous voulons la réconciliation en reconnaissant que Papa Simon, c'est le chef de la famille d'abord, parce que c'est lui l'aîné en fait. C'est le chef de la famille et c'est le chef de l'église. On ne conteste pas ça, donc nous n'allons pas dans cette démarche-là, nous allons dans une démarche de paix, nous allons dans une démarche de réconciliation, nous allons dans une démarche d'apaisement. Donc nous partons que nous pour pouvoir parler, discuter et commencer à planir sur nos différends et trouver des solutions. Je pense que c'est ça le but principal de la démarche et de l'annonce qu'on voulait d'ailleurs faire aujourd'hui pour assurer tout le monde, que ça soit le garant de la nation qui est le président de la République, que ce soit les institutions qui gèrent notre pays, pour les rassurer qu'il n'y a aucune velléité de guerre ou d'affrontement ou quoi que ce soit. Pas du tout. Nous allons en paix dans notre village. Nkamba est notre village. Et c'est en Nkamba que on a enterré les Papa Simon Kimbangu, notre grand-père. C'est en Nkamba que on a enterré Papa Kisolokele, Papa Dialungana et Papa Diangenda, qui sont nos pères. Et c'est en Nkamba aussi qu'on a enterré nos mères, à part Maman Saloulou, qui nous a quittés pendant le conflit et qui est en attendant à Kinimi. Donc, vraiment, nous partons dans cet esprit de paix, cet esprit de dialogue, de discussion, pour que nous puissions donner l'exemple au monde entier. Parce que nous cherchons à réhabiliter, nous cherchons à rétablir le nom de Papa Simon Kimbangu dans toute sa plénitude. Parce qu'aujourd'hui, que la descendance de Papa Simon Kimbangu soit en conflit, c'est comme un défaut. C'est comme notre talon d'Achille. Voilà. Donc nous voulons réparer ça. C'est pourquoi nous partons dans ce sens-là. Nous voulons la paix. Nous voulons la paix même pour notre pays. Si cet exemple de réconciliation va permettre que tous les Congolais se réconcilient, eh ben, ça sera une bonne action. En tout cas, dans notre esprit, nous partons en Kamba le 29 juillet, c'est pour aller en paix, dans un cadre familial, discuter avec Papa Simon et les autres frères et commencer à amorcer un dialogue qui va emmener la paix dans toute l'Église. C'est ainsi que c'est ça le message qu'on voulait vous lancer. Et je vous remercie pour ça. S'il y a des questions, nous sommes ouverts pour vous répondre. Merci beaucoup. Merci beaucoup, papa. Avant qu'il me pose des questions, si vous pouvez le faire en lingala, un petit résumé. Un petit résumé surtout. Pour ceux qui ne comprennent pas le français. Merci beaucoup, papa Fango Fango. Tolobi boye. Tolobi ete lelo soki tosangisi bino bandeko awa ezali na ntina moko. Ntango esi ekoki po ete tokoka kopesa façon to ndenge tozali kotalela likambo makambo oyo nyonso. Bokabwani ya biso mokili mombe eyebi ebandi, ça fait 23 ans, eumeli déjà, ezwi ntango molai e tosalaki badémarche ebele mpo ete tokoka koboma likambo wana. Tokenda même kokutana na centre, tosala badémarche ebele, kasi malheureusement tozali kokoka koyokana te, malgré oyo effort nyonso tosalaki. Tokomi mikanda, tosengi même bakonzi bakɔta na likambo oyo, bato mingi bakoti, basalisi biso, mais toaboutir te na likambo wana. Alors esengo na biso ezalaki makasi mingi ntango na 2024 awa, mbula euti koleka, toyoki Papa Simon Kimbangu Kiangani apesi message ya bobengi bato nyonso oyo babimaki, tokoka kozonga bisika moko mpona tozongisa lingomba ndenge batata batikaki yango. E par rapport ya kobenga wana abengaki biso, biso topesaki eyano, tobi tondimi yango na motema na biso nyonso. Boloba na biso kaka mokolo nini mpe bisika nini tokokutana. Kasi tozelaki, tozelaki, tomoniki réponse eye te, malgré tokomaki, malgré tobengaki, malgré totuni, mais réponse ezali koyaka te. Mais ntango tomoni ke tolingi tokokisa mbula mobimba depuis likambo wana elobamaki, biso tobi te, lokola baza kopesa biso mokolo te, tika biso topropose nde mokolo, comme ça au moins ekotia biso nyonso d'accord. Yango wana bomoni ete tozwaki likanisi ya kopropose le 8 juillet, parce que ye mpe apesaki mbela wana na le 8 juillet. Yango biso mpe tolobaki ete topropose le 8 juillet. Mais ntango totali, tobi ah, le 8 juillet eza penepene mingi, yaya na biso na bandeko mosusu ntango mosusu bakozala na besoin ya kose préparer mpona koyamba biso. Yango topusaki moke, toyebi bon, totyanga ata na fin du mois, le 29 juillet, oyo mpe ezali mokolo moko important na kati ya vie na biso ya bakimbangiste, parce que ezali mokolo oyo Papa Diangenda Kuntima Joseph asopaki makila na ye na Lukulu. Yango wana ntango topropose mokolo wana, tokomi na bandeko na biso mpe toyebisi bango ke voilà, topropose toya le 29 nde tokoya, toya komonana. Ntango tokomi, tozeli mpe réponse, mais réponse mpe eye te. Ntango tomoni réponse eza te, biso tobi bon, yaya andimi yango, parce que tolandi mpe mwa moke na ndenge na ebandela makambo ndenge elobamaki, ye moko alobaki ete ah, toza kozela bandeko baya koya awa le 29. Donc biso tobi bon, toza koya. Yango nomoni ete démarche na biso econtinue mpo ete toza kose préparer tokende le 29 juillet 2025. E tolingaki mpe koloba, parce que toyoki ntango mosusu bato mosusu bakoki kokanisa ah, bango bakei bitumba, bakei kobunda, bakei kosala nini, bakei kolongola yaya na bango. Tobi te, likambo wana eza bongo te. Toke na compte ya lingomba te, toke na compte ya église kimbangiste te, toke na compte ya famille Kimbangu, c'est différent. Yango tolobi biso malamu, biso nde tolakisa nzela, tolakisa exemple ya malamu, tokende tosolola, tobongisa mpo ete nkombo ya koko na biso oyo bato bakomi kosakanela likolo ya conflit ya bakoko na ye. Alors biso biso tolongwa na kilo wana, tolongola saleté wana, au moins mokili eloba ete ah, bato bayokani, babongisi, comme ça tozwa départ ya sika. Esengo na biso yango na yango. Toyebi toyali kokendela na kimia, toya komema mutu te, toya kokeka biso na biso, biso kaka bakoko biso nde tokei. Comme ça tosola na famille, tokei na kimia, tokei koluka bitumba te, tokei mpenza na kimia nyonso mpona tosolola. Totie mpe eliki ete bandeko na biso kuna bakoyamba biso mpe na kimia nyonso. Tosololi, toyokani na ndenge ya famille, ale tozongi na biso mpe na kimia. Tolingi kaka ete au moins saleté wana, mbindo oyo eye likolo ya nkombo ya Papa Simon Kimbangu, likolo ya conflit na biso, ya kozanga koyokani na biso, ekoka kolongwa. Tosukola nkombo wana. Yango wana démarche oyo toyali kosala. E yango tolingaki ete avant tokende, mokili mobimba eyeba ete bakoko ya Simon Kimbangu bazali kokende na mboka na bango, parce que Nkambe ya mboka na biso. Tolingi tokende na mboka na biso, tokende na kimia, tokende mpona kobongisa, mpona kopanza te. Mpe oyo nyonso ekolekana na nsima, elekana na kimia kaka. Yango wana mpe tolingaki mokili eyeba yango, mpona te balatisa biso eloko moko, balatisa biso elamba moko ya mabe oyo toali na yango te. Toali kokende tozokende vraiment na ndenge ya bahomme de paix. Balobi ete oyo akobengama mwana ya Nzambe ezali moto oyo alukaka kimia, oyo amemaka makambo ya malamu. Biso tolingi babenga biso bana ya Nzambe. Yango tolobi tokende, tobongisa, tokoka kotia kimia na likambo ezali kotungisa biso. Yango wana oyo bomoni ete tobengisaki bino, au moins toloba liloba, bokoka koyoka, bopanza na mokili mobimba, mpona koyeba ete makila ya Papa Simon Kimbangu, badescendant kuna ya Papa Simon Kimbangu, ezwi décision ete makambo oyo nyonso ebandaki kokabola biso, tokoka kosilisa yango, tobanda likambo ya sika. Merci beaucoup. Voilà, je crois que vous avez très bien suivi religieusement la communication de nos papas. Nous allons prendre six questions. Trois questions en français et trois questions en lingala. Pas au-delà de six. Vous déclinez votre identité, vous vous présentez. Soyez concis, précis, parce que nous n'avons pas le temps à perdre. Je vois là-bas Papa Vina. Oui. Posez votre question en français d'abord. Ceux de Lingala vont intervenir après. Merci papa. On vous a suivi. Depuis le début, papa, vous avez parlé plus de la paix. Mais le 22 juin, lorsque vous avez lancé votre message, c'était plus un message d'atterrissage en force. Et que je ne sais pas, parce qu'on nous pose tant de questions, l'atterrissage forcé, pourquoi? Est-ce que c'est la paix ou c'est la guerre? Merci. Oui. Et c'est Cyril Milandou de la radio Top Congo FM. Vous dites que vous allez en Kamba dans un cadre strictement familial. Mais je sais qu'il y a certains membres, vous avez cité un nom, je ne sais pas s'il s'agit seulement d'une seule personne qui avait été enterrée en dehors d'un Kamba. Est-ce que vous allez ramener les membres de votre famille qui étaient morts et vous allez les exhumer pour aller les enterrer en Kamba ou comment? Et la petite deuxième question, vous allez vous réconcilier, vous, en tant que petit-fils de Papa Simon Kimbangu. Mais il y a également des conflits dans d'autres familles. Moi, je connais dans ma belle famille, il y a un des vôtres qui était mort. Il y a eu même division dans l'organisation du peuple. Les gens de Monkoto étaient dans une salle et les gens du centre étaient à la résidence du défunt. Comment est-ce que vous allez régler ces problèmes d'abord sur le plan familial et ensuite au niveau des églises, puisqu'il là aussi il y a un problème? Merci beaucoup. Première question en français, s'il y en a. Français d'abord. S'il n'y a pas de questions en français, on passe directement. On répond d'abord à ceux qui ont posé des questions. Oui. La dernière question en français. Nana Mangaba, Univers Télévision. Papa, nous voulons savoir quelle est votre joie de rencontrer votre frère après 23 ans. Que de votre joie? Est-ce que vous le faites par exprès pour montrer que vous avez les droits ou bien c'est vraiment le souci pour aider notre peuple? Merci beaucoup. Je reviens à la question de Papa Mbila, hein, par rapport à l'atterrissage forcé. Merci beaucoup. Je pense que cette thématique ne date pas d'aujourd'hui. C'est une thématique qui date de longtemps. On avait dans un message, Papa Diangenda avait dit à Papa Charles que il y aura un atterrissage forcé. En Kamba, maintenant, c'est juste des analyses, Papa Charles, en réfléchissant, il en a parlé. Mais je pense que l'essentiel, parce que c'est le mot, c'est le terme atterrissage forcé qui intéresse les gens. Le message est spirituel. Donc si nous le contextualisons, ce message-là, évidemment, nous allons comprendre que aujourd'hui, en regardant le microcosme kimbanguiste, nous savons très bien que le kimbanguisme a un problème. Et on peut comparer ça à une panne technique dans un avion. Disons que le kimbanguisme est un avion. Dans cet avion, on ne parle pas de Monkoto, on ne parle pas du son, mais on parle du kimbanguisme. Parce que c'est un message universel. Et dans ce message-là universel, pour nous qui sommes dans l'avion, c'est un message qui est menacé. Il est menacé par des incohérences. Les incohérences qui sont provoquées justement à cause du conflit. C'est ce conflit qui crée des incohérences. Considérant que ces incohérences, c'est des pannes techniques dans l'avion. Et nous, nous sommes dans l'avion. Qu'est-ce que fait le pilote quand il y a un problème dans l'avion? Il atterrit. C'est le kimbanguisme qui doit amorcer un atterrissage forcé. Et dans cet atterrissage-là, si l'avion atterrit, et là je me rapproche plus de la vision de Papa Simon Kimbangu Kiangani, qui vient de dire il n'y a pas longtemps que il faut une séparation nette entre les enfants du diable et le fond de bon Dieu. Et cette séparation-là, je crois, c'est l'atterrissage forcé qui va faire en sorte que ceux qui ne sont pas à pouvoir continuer le voyage, moi je pense que c'est comme ça qu'il faut prendre ça. Et non prendre ça comme une vision d'apocalypse. C'est pas l'apocalypse, c'est un enseignement. On nous a toujours parlé, on nous a toujours enseigné par parabole, par image. Et c'est ça l'image que je représente. Je retombe encore sur Papa Fumambanza qui parlait d'un camion, d'un véhicule, dans lequel lui, il est conducteur avec ses enfants, et les enfants sont en train de descendre pour aller chercher des biens matériels par terre au lieu de rester dans le camion. Moi, je pense que ça fait partie de ça. Le camion dont Papa Fumambanza nous parlait, c'est l'avion dont Papa Fumalongo nous parlait. C'est l'avion qui fait un atterrissage forcé. C'est le camion qui est obligé de s'arrêter pour attendre un arrêt forcé pour ramasser ses enfants qui sombrent pour l'argent. Ouais, c'est juste des jeux de mots, papa. Quand on contextualise, de risque que, de risque que, qu'on aille dire, faire dire à des mots, leur sortir de leur contexte pour leur faire dire ce qu'il ne faut pas. Moi, je pense que c'est vraiment dans ce sens-là, c'est dans cette logique-là que cette thématique-là a été abordée. La deuxième question, je pense, c'est pourquoi je vais ramener les corps. Ramener les corps et tout. Pour la question que nous a posée notre frère de Top Congo, je crois que c'est simple. Nous n'avons pas besoin, nous irons le 29. Nous ne pouvons pas directement aller avec le corps de maman et le corps des autres frères et sœurs enterrés à Kinimi. Donc d'abord, ces voyages-là du 29, vous savez, si nous arrivons à nous entendre, c'est fini. Le reste, même quand vous parlez des conflits chez les kimbanguistes, ils nous regardent. Il suffit que Papa Joseph, Papa Christophe, Papa Charles parlent avec Papa Simon, arrivent en Kamba, mais vous ne pouvez pas vous imaginer, les choses vont s'accorder comme ça. Les gens vont commencer à se parler et le corps de notre maman, notre chère maman, Papa Christophe a parlé de corps, parce que c'est la maman d'abord. On a enterré notre maman là-bas, à Kinimi, on a enterré nos frères là-bas, nos sœurs là-bas, en pleine brousse. Vous ne pouvez pas vous imaginer ce que ça nous fait. Vous avez épinglé un problème aussi important. Je n'aime pas parler de ça, ça me donne l'émotion. Mais, vous savez, c'est pas possible. Nous, kimbanguistes, qui pouvons prêcher la paix, c'est par nous, les gens qui prêchent la violence, ce n'est pas Kimbangu. Si papa Simon Kimbangu a réussi dans sa mission parce qu'il a prêché la paix, n'eût été cette paix-là, la non-violence qu'il a prêchée, c'est ce qui a fait que l'église kimbanguiste devienne ce qu'elle est devenue aujourd'hui. Malheureusement. Donc, même pour les familles divisées, comme vous l'avez bien dit, il suffit que les petits-fils de papa Simon Kimbangu se mettent ensemble, tout va aller et vous vous verrez vous-même sans effort. Les gens vont se réconcilier parce que les gens nous observent. Voilà, c'est cette réponse-là. Même les familles divisées pour des fêtes, vous allez, les gens de Mokoto, une fête à part, les gens de Nkamba à part, tout cela prendra fin. Et nous sommes conscients. Il y a aussi une question sur l'impression que vous aurez lorsque vous allez rencontrer votre frère. Je crois que ce serait comme c'est vraiment un retrouvaille, on va se retrouver ensemble. C'est de la joie que nous allons partager, c'est pas l'amour. Parce qu'on s'aime toujours, quel que soit comment, pendant cette division, nous n'étions pas ensemble, mais spirituellement, nous étions ensemble. Pourquoi? Dans nos prières de tous les jours, on fait toujours allusion à notre frère, ou bien de la famille, en partant de Yamari, Papa Simon, Maman Christine, Maman Émilie, sont des aînés, jusqu'à Maman Solange, notre cadette. Ça nous parlons toujours dans le sens qu'on puisse se réconcilier, parce que nous avons fait l'unité de cette famille notre cheval de bataille. Cela veut dire tout simplement que il n'y aura pas de difficulté, c'est un sentiment de joie de se voir avec nos frères. Parce que nous partons d'abord, comme l'a bien souligné Papa Christophe et Papa José, nous n'allons pas là-bas pour créer encore notre situation. Non, c'est plutôt pour arranger certaines choses. Là où il y avait des zones d'ombre, on pourra réparer ça au fur et à mesure que les choses vont se... On va se retrouver de temps en temps pour créer notre calendrier pour rapatriement de corps de nos mamans, de nos frères et sœurs qui sont à Kinimi. Et ça viendra au fur et à mesure. Même de nos enfants qui sont enterrés aussi à Kinimi. Je crois que pour ça, en tout cas, maman journaliste, il n'y a pas de problème. C'est la famille. C'est la famille. Je ne vois pas pourquoi on doit aller avec, comment dirais-je, avec des mots méchants. Et pourquoi tu nous as fait ça? Pourquoi? Non, c'est pas ça. Sinon, on ne va pas régler le problème. On va arranger d'une manière de telle sorte que le nouveau, bien ancien visage de l'Église, cette image qu'on a vraiment, comment dirais-je, on a changé cette image de l'Église. Nous voulons absolument que cette image-là d'antan revienne de nouveau. C'est comme on dit même que le linge sale se lave en famille. C'est tout à fait naturel que nous y allons. C'est notre village. Et vous allez nous dire, mais pourquoi pendant 23 ans vous n'êtes pas allé là-bas? Ça, c'est encore une autre chose, mais on verra ça après. Laissez-nous d'abord partir là-bas, arranger ça en famille, et on verra le reste. Papa question à Lingala. Papa Pichou Papa Pichou Wanketama, RTK. Et puis Lingala facile. Et puis Bosolana. Question na nga ezali papa, et puis bolobaki le 22 juin, qui bozokende Nkamba le 29 juillet, ba réaction eza mwa ebele. Oyo, c'est comme si bandeko mosusu baza kobanga que bozo kokende kuna, mwa makambo mabe ekozala. Yango tolingi tolingi bopesa bango message mpona koapaiser bango nini oyo bakoki kozela na koya na bino na Nkamba, okende na bino na Nkamba. Mais nakanisi papa alobi yango awa, tozokendela bitumba te. Non, soki bitumba kaka kokende na biso te. Pourquoi? Pamba te toza na posa ya kimia. Papa Simon Kimbangu oyo apesa lipanda na mboka oyo akende na violence esika nini? Asali violence te. Na kimia nyonso azwi oyo azwi ya motuya. Oyo kaka banyokolaki bango mpe kaka bapesaki personnalité civile. Peut-être vous ignorez cela. Oyo banyokolaki Simon Kimbangu, bango bapesaki ye personnalité civile ke akoki kobondela ndenge ye alingi. Azwaki ngo na paix na oyo asalaki, na makambo nyonso asalaki, makamwisi nyonso asalaki mpo na mokili na biso, mpo na mokili mobimba, parce que asalaki yango mpo na bakimbangiste te, mais asali yango mpo na mokili mobimba. D'ailleurs, na ntango oyo aza kosala wana, aza koprôner te ke asali yango mpo na RDC, non, aza kosala yango mpo na mokili mobimba. Epai nyonso moto ya mwindu azalaki na kati na bowumbu akoka kobika. Ye nde mokundoli te, aye kokundola oyo ezalaki ya kobombama, abimisi yango libanda. Na nini? Na kimia. Asala yango na kimia, makambo nyonso asala yango na kimia. Koma biso sikoyo tolandi ye, tozala na kimia te. Discours ya koyinana wana totika yango. Tozokende bitumba te, koswana te, soki nini ezali te. Tozokende mpona kokutana, tosolola, tobongisa. Nabandi démarche na biso eza na sens wana, eza na sens mosusu. Et puis mpona kocompléter papa Charles, nakoloba boye: boyebi, soki boyoki bato bakointerpréter mabe, eza bato balingi te komona libota papa Simon Kimbangu esangana. Donc bamoni bato bakokotaka songisongi, kokende kosala babiloko ya mabe, kokende koloba makambo oyo ebimi na monoko na biso te. Biso depuis 23 ans, crise oyo ezali na monoko na biso. Ndenge papa Christophe alobi, ndenge papa Charles alobi, tolobaka obele likambo moko: réconciliation. Soki est ce que 23 ans durant crise ezali, toloba likambo mabe te? Maintenant seulement toya kobimisa makambo mabe ou au moment biso moko tokosenga tokende tokutana na ya na biso. Donc wana eza bato baza motema mabe oyo balingi tokutana na papa Simon te, tosangana mpo tosisa makambo oyo. Eza soni ke biso libota papa Simon Kimbangu tozala boye. Lelo bakóma kopesa, nayokaka soni. Mbala mosusu nalandi bato moko, bamusiciens moko bakabwani ya mokili, balobi omoni te bakoko ya Simon Kimbangu. Donc bakozwa exemple na biso na ndenge ya mabe. Bakoko ya Simon Kimbangu bakabwani, bo biso tokabwana te mpona. Donc lelo soki bakoko ya Simon Kimbangu tosangani, ekobongisa makambo ebele. Yango wana vraiment na banda kozonga toujours na motuna na ye: même bato balinganaka te bakolingana. Biso tozali awa, malgré toza kokabwana. Soki moto akufi, ndeko moko akufi kuna na 3, tokendeke. Ngai nauti Brazzaville, nauti Pointe Noire, nakendeki koassister na matanga ya bato. Bayambi ngai mpe nake na matanga, na pose geste na ngai, nazongi, puisque balobaka biso toza bandimi, tokoki kovivre na haine te. Éducation nini tokopesa? Donc un kimbangiste qui prêche la violence n'est pas un kimbangiste, parce que papa Simon Kimbangu n'a prêché que l'amour du prochain, il n'a jamais prêché la violence. Et par contre biso, a priori biso, donc tout oyo bokoyoka eza bakosala nyonso mpo ete badécourager biso tokende na Nkamba te, mpona mpe basala babangisa papa Simon na Nkamba mpo tokende kuna te. C'est ça l'objectif. Nous ne sommes pas là. Yango wana mpe conférence ya lelo ezalaki important mpo topesa message wana ya kimia, ya paix. Jamais. Yango so tolingaki, bato mingi bakanisa ete tokende na lingomba mobimba, bato tosambelaka na moko. Non, mpona kolakisa bonne volonté na biso, bonne foi na biso, yango tokokende kaka libota biso. E toyebi ete bakosala biso mabe te, pamba te toza bandeko ya papa Simon. Tolingi kokutana na ye na biso. Mabe eza, bafamille nyonso bazalaka na baproblème, bakutanaka, pourquoi pas non? Message wana totindi papa Simon, bato bakokende kokosa ye, azwa makambo wana en considération te, parce que biso bandeko na ye tokokende na kimia. Merci beaucoup. Lingala facile. Bon, ngai kombo na ngai Benjamin Panzo, lingala facile. Quelqu'un na papa nde papa Christophe abi, ça fait 23 ans eza ebele, mais Christophe abi kimbanguiste, mais tungisa biso makasi mingi, makasi mingi koboyoka. Surtout kokenda bino lelo encore 4 jours et le 25. Est-ce que la première fois on nous insister on a pas répondre non, c'est trop tard. Et puis à part ça, autant insécurité 23 ans après. Est-ce que nous avons beaucoup de nous pour la ndimbo ke kuna. Autant insécurité tout bo ke bo ba insécurité te. Otona ba réseaux sociaux, bamakambo ebele, okoki kosali bango, boyi koenvoûter bango, boyoki ebele ezoba trop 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 na batongo yango. Est ce que par là bosite bokende kaka, est ce que bozala mpenza na sécurité? C'est ça question. Merci beaucoup. Motuna, je pense que d'abord, ce qui va bien, bazokende koenvoûter bango. Tozokende kuna na Nkamba mpe eza siège église kimbanguiste, eza tempelo, eza temple ndenge tokende koenvoûter bato kuna. Donc eza nango na sens te. Je pense que ndenge papa José alobi ete bato ebele bazali d'accord te mpo ete makila ya mpasi moki esangana, eza kaka eloko moko ezosala ete bato wana bazala bongo. Il n'y a que deux possibilités: soit bakotirer gain moko matériel, mbongo na séparation wana, parce que bato mosusu baya kovivre, basomi même bamituka, balipango na conflit eza koentraîner bato. Soki yango te, toza bandoki ou diabulu, parce que diabulu alingaka lisanga te, alingaka bokabwani. Soit oza ndoki, diabulu, moi Satan, soit oye mpona babiens moko matériel. Dans les deux cas, ça nous intéresse pas. Soki obandaki kolia, olie 23 ans, ekoki. Soki obandaki kolia, obandaki kolia mbongo 23 ans, c'est suffisant. Ozwi temps ya kos'enrichir, kende esala vie na yo, mais bima na famille na biso, tika biso tozonga, tosangana, toyokana, tobongisa. Wana eza famille na biso. Moi, je pense que ce n'est pas un problème en termes même ya sécurité. Soki tolobi ke toyoke biso moko e bino nyonso boyebi yango, ça veut dire que mokili mobimba eyebi ke biso toyali kosala démarche moko innocemment, démarche ya paix. Tozali kokende e toyebisi bino nyonso, bozala batémoin. Boyoki ete tolobi tokende na kimia. Oyo nyonso akoporter loboko sur biso, oyo akome, oyo akosala boye, oyo ekolanda ye matali ye. Moto apekisa biso te tokende na mboka na biso, parce que eza na kati ya constitution ya mboka oyo. On a le droit ya kokende bisika tolingi na kati ya mboka, surtout mboka na biso moko. Sikoyo batata na biso bakundi bango kuna, ça fait plus de 23 ans. Toza na droit kos'incliner liboso batombe na bango te? Ebongo koko na biso, toza na droit kokende kuna te? Ezali droit moko inaliénable, bako kolongola biso yango te. Donc toza na droit kokende kokutana na ndeko na biso na cadre familial, tosolola. Et je pense que motu nyonso azali réfléchi akoyeba ete malamu te tokende wana na ndenge ya brutalité oyo tomenacer. Wana eza respect, bayebi eloko nini ekoyela bango te, parce que biso tokende na kimia, tozali motema ya kofungwama, tozali tokende na kibonzambe nyonso, toza Nzambe akobatela biso po ete tokende na kimia, tozonga mpe na kimia, toza kobanga te. Nalingai kocompléter pai na ye, naloba na ye ke Nkamba eza, tolobaka yango ville sainte de Nkamba, donc eza esika moko ya motuya mpona biso bakimbanguiste. Jamais ndenge olobi so tokende osala mobulu kuna, biso tosala mobulu na Nkamba. Nkamba mpona biso eza sacré, ndenge bamusulman mpona bango la Mecque, c'est comme ça pour nous. Donc jamais biso bakoko ya Simon Kimbangu tokende na Nkamba todésacraliser Nkamba, ekosalama te. Donc wana mateya ya mabe yango wana mo tokenda biso na kimia nyonso, toza mobangi te, pamba te eza mboka na biso. Bapapa, pendant 23 ans tovandaki, bato nyonso bokondanaka biso, mais boyebi badémarche oyo tosala te depuis 23 ans ya crise mpo tokende na Nkamba. Badémarche boni tosala oyo oyokaki le 22 juin wana tolobaki, pamba te bino nyonso bobandaki kocondamner biso, mais pourquoi 23 ans bosalaka eloko te? Pamba te bamikanda nyonso tobandaki kokoma, badémarche oyo tobandaki kosala na nkuku, bobandaki koyeba yango te. Yango tolobaki cette fois tomatisa mpe mongongo, bato bayeba ete ce n'est pas maintenant tobandi badémarche, yango ebanda kala. Mais comme ebandaki koyokana te, bino nyonso boloba bino bato bolingaka te, mbala oyo tolakisi bino ke biso tolingi yango wana. Bomei tobimi libanda, tolobi yango na makasi nyonso mpo boyeba. Donc mobulu ekoki kouta epai na biso te, Nkamba eza sacré mpo na biso. Merci beaucoup. Mosala na politique. Merci beaucoup mpona maloba. Ngai ndeko Bosco Kabamba, je suis de Bosco Télévision. Motuna na nga liboso ezali: ntango conflit ezali kati na bato mingi, esengaka il faut médiateur azala mpona koluka kosalisa bato mibale. Mais j'ai suivi votre intervention, vos interventions ici, nulle part bosali allusion na médiateur. Olobi ete bokomaki mokanda, mais bayanoli bino te. Nde kobanga nanga ekomi wana boye na ndenge toyebeli biso oza bato ya mosika, mais totalaka mpe mwa makambo wana, tolandaka mwa mpe pembeni. Papa Simon Kimbangu azali moto ya kimia, azalaka na problème te, mais kati na libota na bino ezali mpe na moko, pour ne pas kociter nkombo na ye, azali moto ya nungunungu mingi, papa Zako. Est ce que makambo nde oza kokende boye? Naza komona lokola neti likambo oyo ekende na echec. Botangaka kombo ya papa Simon, papa Simon, mais nulle part moto oyo biso toyebi na mosika. Tokoki mpe komibosana mpe papa Zako boyoki botangi ye awa te. Est-ce que boza sur na mikolo etikali mpenza ke bokokende mpenza ya solo kuna na Nkamba? Merci, wana nga vraiment natomboli mosapi mpo na korepondre yo calmement. Vous savez, balobaka soki okoluka mpe oza na besoin ya kokende kotia mbeli na esika oyo likambo ekopesa bato argument te, baloba bakoya su te mpo batangi yo moto otangi nkombo wana, nga natangi yango te. Totangi yango te mpo tolingi mobulu ezala te, baloba te bakoya su te, ezala argument mpo ete biso toboya, baboya tokende na Nkamba. Yango wana tolobi soki bolingi kolukana mpe ntango tokozala biso moko, tokobongisa likambo wana ya ndeko na biso ndenge olobi. Mais ya solo nalobi na bino, pendant 23 ans ya crise bolobi médiateur aza te, c'est faux. Nayebisa bino, moto ya liboso médiatrice c'était Mama Sifa. Natangi nkombo na ye na crise oyo ebandaki, abengisa biso awa, bandeko na nga bazali, tokitaki awa, abandaki kovanda kote ya bureau ya PPRD ezali, azalaki na résidence moko wana. Bato tokendaki wana, bamosusu mpe bakufi nano te, bazali awa. Tokei kuna, mama aleli, alobi bino bakoka Simon Kimbangu boyokana te. Alobi papa na bino wana fe Mzee Kabila akufi, ntango tokovoyage na ye, même ntango azalaki na rébellion, na sac na ye azalaki na photo ya koko na bino. Et nous a surpris, alakisi biso photo oyo mobali na ye, paix à son âme, fe Mzee Kabila, abandaki kotambola na photo ya papa Simon Kimbangu. Bongo bino bokosala soni. Asaretaki na biso te, amonaki mpe bandeko na biso Nkamba. Donc soki tobandi kotangela bino bato oyo eza nango na ntina kotanga te, on a intéressé même le président Kabila à l'époque qui a envoyé des gens. Papa Charles est là, papa Christophe est là. So tobandi kositele bino bamédiateur oyo. Mais vous savez pourquoi totiki? Tomoni ke crise na biso apparemment eza crise moko spirituelle. Tolobi totia bato bakota, motu wana kobeta tolo, nga mutu na sisi crise ya bakoko ya Simon Kimbangu. Yango wana biso totelemi biso moko, tozwi likanisi, tobi tout le monde qui est président de République atindi bato ebele, ekobonga te. Bomona te ke likambo eza wana. Voilà ndeko na ngai, yango namoni mbalo totelemi biso moko, toboyi médiateur, toboyi totinda bato, tokende nanu biso moko, pamba te ekoconcerne biso. Eza soni biso bamikolo bo batata boye, tobengaka toujours, tolelaka toujours bato baya. Bato wana mpe mosusu akokende kuna baconvaincre ye ndenge mosusu. Donc ndeko na biso otangi, soki ye moto akozala na base ya échec ya makambo, au moins biso na misu ya presse ya mokili mobimba, ndenge papa Christophe alobi, ndenge papa Charles alobi, bino bozala batémoin na biso te, tokokende na kimia. Yango wana toboyi na biso bamédiateur. Papa Simon, totindelaki balettre na nkusu, topesi mutu toyebi, ekomi, alobi nakomisi. Papa Simon azwi mpe mokanda. Tolobaka na bino te, pamba te tolingaki ezala na entre biso. Yango wana lelo tolobi ka mpo bato bayeba position na biso, mpo tolingi te. Nalobelaki yango na ndako ya Nzambe, nazwaka maloba na Pointe Noire. Biso moko toza na minoko, pourquoi toluka baintermédiaire? E tolingi te bato balobaka na monoko na place na biso, parce que papa Charles akoki kotinda moto aloba. Est ce que vous êtes sûr que motu wana fidèlement kotransmettre maloba papa Charles alobi? Yango wana tomonaki toza na besoin baintermédiaire te, biso moko totelema, toloba ndenge topesaki promesse, rendez-vous le 22 juin wana. Yango wana bomoni totelemi. Donc bamédiateur, il y en a eu une cinquantaine peut-être. Papa Charles là, awa toyambaki le président dos Santos, paix à son âme, atindela biso bamédiateur bauta na Angola, baya, bake na Nkamba, basololi na papa Simon. Il faut boyeba biloko wana mpo tobimisa lelo, boza na mposa boyeba no certaines vérités. Baya wa médiateur wana, baye, basala au moins 5 jours awa, bake na Nkamba, baye komona biso, balobi voilà bino bacondition na bino. Tolobi pour la paix ya lingomba na biso, biloko même batitre na biso ya chef spirituel adjoint, tobrada yango, bozwa na bino. On n'a pas besoin de ça, parce que mokonzi ya lingomba oyo papa Simon Kimbangu azalaki na titre moko te. Papa Diangenda, lere azwiki bokonzi. Alobaki eloko eleki motuya na lingomba na motu ezali titre te, titre ya monene oyo eleki ezali ya kimondimi, kozala mondimi, être chrétien, c'est ça. Soki ye moko papa dit ça, bongo biso tokos'accrocher na batitre wana? Donc voilà, papa, bato ebele, Dos Santos, le président Dos Santos a envoyé déjà. Tovandaki ya na salon ya papa Kisoloke, papa Charme, frère Franck. Le président Yangamo, président Sassou, il a envoyé aussi des médiateurs. Donc crise oyo ya tomoni ke ndenge nini bamikonzi ya mboka, même notre président, boyokaki ye, le président, son excellence le président Félix Tshisekedi, quand il est allé en Nkamba, il a dit: papa, nga nalingi boyokana. Boyokaki yango. Donc c'est tout le monde, tous ces gens. Pourquoi esimbi te? Bamikonzi ya mboka misato, Congo Brazza, Congo Kinshasa na Angola, tomoni il y a autre chose. Donc c'est un problème spirituel, to régler yango spirituellement. Donc papa, bamédiateur ya na ye so na bandi kotanga, tokoke. Merci beaucoup. Joël Baba et puis aussi c'est papa Mvila Tokati. Merci beaucoup, papa RTK Brazzaville. Motuna na ngai ezali, tolandi vraiment exposé na bino malamu, badémarche nyonso bosali, elelo toyei kocomprendre ke bamédiateur mpe ebele ya makasi bakotaki na makambo oyo, mais aboutir te. Lelo bozwi décision, bolancer à travers le monde ndenge bato bakizaka bino ke bokendaka te, bolobaka te, bokomaka te, mais lelo bolakisi biso ke tozali kokende vraiment. Donc le 29 bokokende. Moto abatami yo, aleki yo na mayele. Badisposition sécuritaire nini bino bozwi mpona kokóma ntina mboka Nkamba, bosololi mpe bozongi? Parce que moto akoki kotia mwa piège na ye mpe bokomi, boleki, mais bombe etikali kobetela nsima, c'est parce que bayaki. Alors tolingi toyeba disposition sécuritaire nini bapapa bapréconise to bazwi pour que nyonso wana eleka na kimia. Merci beaucoup, papa Charles. La disposition sécuritaire ndongo tuni, disposition ya liboso ezalaka Nzambe. Nzambe moto azali kobatela biso jusqu'à ce jour, c'est lui qui nous protège. Komona ye Tata Nzambe, komona ye Nkolo Yesu, komona ye papa Simon Kimbangu. Toyebi soki bango bazali banani. Même na likambo ya médiation, mpona nazonga na moke na nsima par rapport à wana, bona nazongela yango, bapapa Diangenda na bandeko na ye, papa Kisolokele, papa Dialungana, papa azorépéter même na ndako ya Nzambe, akoloba na biso ete yo mona wapi ngai naza na conflit na mwasi na ngai mama Bibi, nakende koluka tata wa Nzungasa. Je crois que tous les Kimbanguistes savent très bien. Mettons-nous d'accord. Nzambe mpe atiaka bato na épreuve. Atie biso na épreuve pendant 23 ans. On a tenté partout, ça n'a pas abouti. Pamba te liloba oyo bango balobi yango ekokweya te. Ntango ye alobi ete ngai na mwasi na ngai mama Bibi toswani, tokamatani, nakende koluka motu mosusu aya kovandisa biso. Dieu est jaloux. Dieu est vraiment jaloux. Il y a tellement de conflits au monde, dans notre pays, dans l'église, partout, il y a des conflits. Ils viennent chez nous aussi demander conseil. On leur donne des conseils. Mais pourquoi pas nous autres, nous-mêmes, se mettre autour d'une table et résoudre tous ces problèmes-là? Est-ce que ça a été dit? Je reviens à ça. Parce que papa, nyonso ezomana monoko na bango eza spirituel. Nyonso ezomana monoko na bango eza spirituel. Ça bayebaki déjà qu'il y aura des conflits. Yango wana alobi ke soki boza na posa ya likambo, bovanda, bokanga na bino nyonso, bosenga na tata na bino. Lelo oyo mabota nyonso mibale ezokende. Soki bango bas'ajouter, papa Basimo Kiangani as'ajouter na kati na likambo oyo tozokendela, soki tosengi na papa, pamba te alobi soki bobandi, bosengi bino nyonso likambo moko epai ya koko na bino, koko na bino akoboya te. Allez-y comprendre que démarche eza d'abord dans ce sens-là. Ndenge bandeko baotoloba, ils ont très bien énuméré cela, eza clair là-dessus. Par rapport à ça. Sur le plan sécuritaire, ndenge otuni, ndenge nalobi, bango misato bakotambola na biso. Oyo mpe ya mokili, pamba te tozali bacongolais, toza ba sous-congolais te, mais nous sommes des Congolais. C'est tout à fait normal que l'État mpe ya mboka oyo agarantir mpe biso, parce que toza bacongolais. On vient de faire allusion à la Constitution tout à l'heure. La Constitution nous permet d'aller partout s'installer dans notre république de la RDC. Je peux aller à Lubumbashi, là où nous voulons, et personne ne va nous inquiéter parce que nous sommes chez nous. Et de surcroît, Nkamba, c'est notre village natal. C'est parce que pendant 23 ans, on n'a pas voulu qu'il y ait Benson. On a évité ça. Nous avons évité ça pendant 23 ans. Nous nous sommes dit non. Aller par la force, ce ne serait pas une bonne chose. Mais voilà, là où nous en sommes aujourd'hui, nous y allons le mardi, le 29. Je pense le mardi, je pense. Nous allons le 29. Et nous mettons Dieu au centre de tous nos problèmes. C'est une démarche d'abord spirituelle. Et je sais que nous serons accompagnés par... L'État va nous accompagner dans cette démarche. Voilà tout ce que je peux vous garantir pour ça. On termine. Merci papa. Papa, pour reconnaître que vous avez de la famille. Nkamba, balobi siège ya église kimbanguiste. Pona nini bolingi kaka na Nkamba? Pourquoi pas bokende na mboka na bino Lukengo, bokutana kuna, parce que vous parlez famille. Tolandi discours ya nani ya bambuta ya sante, bapesi biso alobi nini ke Nkamba ezali institution, eza lingomba. Et bino mpe bozo reconnaître bien, bolobi nini ke tozo kokende kokutana ya na bino linkambo lingomba pembeni mpona likambo lingi Nkamba. Je sais pas. Nga nalobi boye, papa Mvila. Papa. Nga nasomba mabele Nkamba. Pesa nga na réponse. Oyo oyebi. Oyo asomba mabele Nkamba eza na. Réponse bapesi biso le 12, na 2012 basombi Nkamba na lingomba, basali certificat d'enregistrement. Aujourd'hui, esali plus de 3 ans inattaquable. C'est un faux problème. Peut-être usage de faux paysan. La justice. Usage de faux paysan. Mais de toute façon, Bele Kolondako. Mettons-nous d'accord sur ce point. Kolondako, en 2012, il y a pas bon nzela. Il y a Zalaki. Bien Zalaki déjà pas oui. Boete. Mais alors, on ne va pas pour ça. C'est notre village, c'est à nous. Nkamba eza ya biso. Tozokende koexhumer bacorps ya bapapa na biso te. Ça sera vraiment de l'impolitesse. Et vous avez manque à sagesse. Non, nous ne partons pas pour ça. Nous voulons tout simplement la paix. Eza mabele ya koko na biso. Ezali makila, mboka te, soki basombaki wana na 2012, nani atekelaki bango na 2012? Nani? Parce que moto asombaki yango ezalaki papa Kisolokele. Moto asomba mabele wana. Et pourtant eza mabele ya ye moko. Eza mabele ya ye moko. Mabele wana ezali ya ye moko, mabele wana papa Kisolokele asombaki. Asombi yango na mbongo na ye. Alors je vois très mal bakono loba ete soki nini oyo, parce que là, non, eza nango na ntina te. Eza mpe sujet du jour te. Biso eloko tolingi, kimia ezala, libota ezonga bomoko. Comme ça on va voir le reste, ce qui va se passer. Parce que eza démarche d'abord ya famille, rien que la famille. Ntango mpe tozala na masolo, bato bakokota te. Ezali kaka ya biso moko kaka. Le 26 août, mpona kobimisa papa Simon le 25 là, tokangi yango biso na biso. Nani azalaki wana na kati? Personne n'était là. Personne. Donc papa Mbila, mpona kocompléter papa Charles, olobi mpona nini ka Nkamba? Bango balobi eza Nkamba, mais papa Simon aza na Nkamba. Je vais vous nabimisa secret moko. Papa Simon azalaki na voyage, je peux me tromper, il fallait aya na Kinshasa ou bien akende Brazzaville. Nous nous sommes dit, ah, ekozala kitoko mpe soki aye na Kinshasa, tomona ye na centre d'accueil, parce que biso ce n'est pas na partout alingaki kozala, toyaki na posa tokutana. Donc soki tokokende na Nkamba, mpo aza na Nkamba, abimi te. Maintenant so azalaki na voyage aya na Kinshasa, tongo omona ye na Kinshasa. Donc biso toza prêt tomona ye partout azali. Vous savez, je veux aussi vous dire quelque chose. J'étais là na époque ya président Kabila, il a proposé tokende kokutana na papa Simon na Lubumbashi. On a organisé cela, mais comme toujours, pourquoi Nzambe alingaki na ye te esalamaki te. Moi j'étais là, j'allais tout le temps là-bas, tobandaki kokutana tout le temps. Donc omona biso ce n'est pas, et puis tolingi Nkamba parce que eza lieu moko saint, likambo oyo tokobongisa kuna moto akobebisa matandi ye. Voilà, e engage biso pamba te likambo esalami na esika wana, à moins que bato bayebaka valeur ya place oyo bazali te. Biso toyebi valeur ya Nkamba. Voilà papa Mvina. Sinon ye aza chef spirituel, non? Soki abi akoyamba biso na Nkamba te, tokende na Lukebo, tant mieux, tokende na Ngombe Kinsuka, tant mieux. Pai nyonso toza prêt, toza dispo, tokende. Merci. CCTV maman, mardi akozonga boye te. Maman CCTV pour maman pe Fatou na moto na vas-y. Merci pour na motuna na eza mibale, eza mokuse vraiment. Je me présente d'abord Madame Raissa Bola, journaliste à CCTV pour la grande émission Masolo ya Mboka. Émission eza ya Lingala, na motuna pe motuna na Lingala. Après le 27 juillet, to compter église, après le 29 plutôt juillet, to compter église kimbanguiste ya Mokoto, to pe centre bokomi eloko moko. Et puis ya mibale, est-ce que bokondima kozonga to pe kosanganaka na bango na kati ya centre d'accueil? Merci. Motuna moko facile ya korépondre. Soki démarche na biso tokokende na Nkamba ezali mpo tosolola liboso libota esantu mpona kobongisa makambo. Parmi makambo wana, soki toyokani na biso ekozala systématique. Mais pourquoi tokei tosolola likambo, tobongisi likambo, souci na biso boyokaki papa Charles, ngomba ezonga bomoko. Mais soki ezongi bomoko, ndenge nini toza sur des églises ke awa bato mosusu, kuna bato mosusu? Donc mama, tokozonga avec simplicité. Nalobaki na bino awa ke biso eza batitre te, parce que mokonzi ya lingomba alobaki batitre wana yango te moto ekotisa biso likolo. Tu crois que soki oza na titre ya monene na ndako ya Nzambe nde soki bizala nyo eza mabe nde okota likolo? Donc déjà mokonzi ya lingomba alobaki na biso eza batitre te, titre eleki monene ezali ya mondimi. Donc ngai naza na mondimi, ata nazongi mondimi ekosala nga esengo mingi. Donc voilà maman, tokozonga na simplicité nyonso, tokoza kutu pressé tozonga, pour vous le dire. Cher papa, mesdames et messieurs, chers amis de la presse, nous croyons que vous avez suivi les déclarations des petits-fils de Simon Kimbangu. Nous n'avons plus rien à dire. Tout a été vraiment clair. Et nous vous disons tout simplement que le point de presse de ce jour vient de prendre fin. Nous vous remercions. Ben, biso mpe tokoki kozanga mo te ya koremercie bino, parce que boyaki uta ntongo. Tokosenga baexcuse, ngai nauti Pointe Noire, donc leta nazwi azo nakiti Brazzaville, Brazzaville na ye nazwi mpona tomona ye point de presse oyo eza tellement na ntina yango wana mpona kopesa bino respect. Tosengi bolimbisi na baretard oyo topesi bino. Awa toza biso misato, il y a notre sœur maman Micheline qui n'est pas là, mais bandeko na biso baza na poto. Liboso likanisi ezalaki libota mobimba ya Simon Kimbangu, lignée Kisolokele na lignée Diangenda tozala. Malheureusement boyebi bamosusu basalaka na poto, baza na baresponsabilité, mais bango mpe souci na bango batala oyo biso tokosala. Soki toyokani, bokondima te, peut-être tokobengisa bino une deuxième fois, bomoni libota ya Simon Kimbangu nyonso toza. Donc merci mingi na temps na bino précieuse oyo bobebisi mpona koya kozela biso toloba. Tolingaki bino bozala batémoin, bopanzela biso sango ya kitoko oyo ke ya solo, ndenge bato mosusu banguna oyo bato ya motema mabe balingaka mabota esangana te bakoloba. Botia yango na motema te. Oyo biso tolobi, yango nde eza na motema na biso. Donc toza na ba porte parole mosusu te. So boyoki moto alobi na nkombo na biso te, pamba te biso moko tozali, topréféré tos'assumer. Yango wana bomoni tolobi na bino vraiment merci une fois de plus. Toyebi ete bokotransmettre aussi fidèlement maloba na biso, ezala na eloko mosusu te. Donc voilà, merci une fois de plus. Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Papa Simon Kimbangu, grand père na biso, apambola motu nyonso alexi lere na yawa, apambola bino, apesa bino ya mingi na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Comment? Oui, papa. Oui, papa. Oui, non, je parle par rapport aux journalistes de Monde Dedans. On a déjà. Papa va répondre. Vous filmez ma photo dans le courant pendant Ezali bafoto ezali. Et puis namona ngai koloba, Papa Diangienda, nde tozalaki na Suisse avant atika biso na 93, nga nazalaki na ye na hôpital. Curieusement, l'heure wana 92, avant Papa Diangienda akenda biso, il n'y a aucune crise. Papa m'avait dit na lobango na temple ya Nkamba, moto akabola bana na ngai te, moto akabola bandimi na ngai te, moto akabola lingomba na ngai te. Mais il n'y a encore rien. Papa Diangienda l'avait déjà dit. Donc ayebaki ete crise ekozala nde Papa Charles alobi. Et moi, j'ai transmis fidèlement maloba na ye na temple ya Nkamba. Donc aujourd'hui, soki ekosalama, toyebi ete eza likambo moko ekomi. Papa ayebaki mpe ekobongana. Il a souligné, moto oyo akokabola akoya kokamata ye. Donc bato bakaboli biso, beaucoup sont partis. Oyo babetaki tolo, nga nakaboli bana, ils ne sont plus là, pour votre information. Ouais, ozwa ye. Bakei mpe ebele, bakei te, non, non, bakei ebele. Donc, sur la station, en train de souhaiter nyonso eleki malamu. Donc le 29 juillet, Papa Diangienda bazokende na Nkamba na kati ya réconciliation ya famille, bomoko makasi. Wana mpe bon de presse ezalaki awa, donc sur réseau na biso. Donc tozali awa, ozali nyonso ndenge eleki malamu. Merci. C'est ça. Il faut laguer biloko eza toujours. José, yo okende mboka na yo, kende na mboka na yo, fabriquer. Parce que mwana yango nde eza olakaka. Mais bozotikaka yombo interviewe ye te mpona si si, il est là. Bozwaka bato oyo. Je suis pas au-dessus des papas, ils sont des Non, boprofitaka baoccasion, bozwaka bango, baloba ata jour mosusu opublie yango. To Congo, comment ça va? Ça va dada? Yo ozala ndenge wana, yoka kuna yo bango wana te. Ça va dada? Ça s'est bien passé, hein? Oui, ça va. Ce sont les points. On s'enlève juste le chapeau. Chef. On s'enlève le chapeau. Bon, oui, bato montango natala baparole nyonso oza ebele te. Tozwaka essentiel, essentiel. Ata mucha ya mayai safi ndio wakona ya kumo Eh, ça va. Nga naza kozela ye akoloba nini so basakani mitu ekobi. Papa, pas problème wana tu verras. Le soir même. Parce que moi, je travaille avec une qui était mariée chez nous à mon côté. Ses parents ne sont pas. On a célébré le mariage sans ses parents. Ils se sont retrouvés dans une salle de fête. Là, tout le monde s'est retrouvé dans la salle. Je vous en prie. Bamicro botiki awa. Oka na se awa oyo nyonso ya biso eza maboko ya. Te elongwaka nini wana ya biso? Mikro wana nalinga yango te, ezalaka so bokuti yango trois place, bafréquence ekokana. Interférence. Alors ça.